Mathilde. Papa Moudou, papa Moudou. Maman, on est là. Maman, on est là. Thank you.
Thank you.
ezali bino suka ezali peka kabino lelo tomoni li kamo munene kasi ekamusi bisu temba mate lyonkolo yezu mwana nzambe banaka wana ozwaki musuni okitaki na mabele a travers mama maria empana bojungi na yo babakisi yo na kuluzu okufi sima na mikolo misatu yo osekwaki elike na biso banso tozali awa nde toyaki mobembo mobembo ya papa kulutu banda le 17 mars 1992 mobembo na ye esili awa na kati na mokili ajungi epai na bino esika tokolungwaka tozali na elike ete manso makosalama mpele na ntina na bolingo na bino na kimia surtout toza kosengaka kimia na kati na mokili mwa biso tosengi kimia na kati na afrika na europe na amerika na asie mpona nini yango ezalaka mokili moko mekabwana ndenge yo olingaki ozala na biso ekozala na esengo biso ba totikali na kati na mokili nde totikali na pasi mpona nini toyebi malamu nde etumba munene banda papa kulutu abutama avwani ti ya 10 na 78 ans yo nzambe nde obatelaka ye obundelaka ye etumba oyo ya biso mpe yo moto kobundela biso yango oyo etumba yango mpo ate tolongana yango beleki mia na nkolo mila seko na nzutu mpe na milimo na biso na 13 mwana mpe ayeli mosantu amen, amen. Yeah.
Okumbia tata mwana mpe elimusantu. Ba mama ba tata tozali na programme ndenge tobongisaki yango. Ya solo ndenge tolobelaki ete biso tokende na aéroport mwai zalite. E biso pe soko tobengi ne bino nyonso baso ne boyana mbala moko tokukuka te. Yango wana tosalaka programme ndenge tokokanaka na batata passeur na ba mama ndenge bakubongisela bino ndenge wana nde koyelaka pamba te soko toyebisi nyonso mbala moko place ezali te. Yango wana tosengi na bino ete na mokolo malelo tozali na bino moyi mobimba lebi toyebi ndenge nini te nzambe ya bongisi tozali na bino ndenge bookele na papa secrétaire général atangi likambo ya liwa tokamu yango te soko nkolo yesu mwana nzambe alekelaka nzela mosusu nde papa simon kimbangu mpe alekaka nzela mosusu nde yo mpe okoleka nzela mosusu kasi yesu mwana nzambe toyibi nde asola azali mwana nzambe alekaki na nzela ya liwa tolandi papa simon kimbangu ndenge tokoki na mama mikala akufi ndenge nkolo yesu asalaki asekwi amilakisi papa simon kimbangu akufi asekwi amilakisi donc elikambo wana ya liwa mutu akamo yango azali te biso nyonso tukuleka bele na nzela wana mbala mingi tokokaka makambo ndenge na ndenge kasi bobanga na bino te ndenge tusi toyibili yango ete solo ekobongwanaka lokuta te elokuta mpe ekobongwana solo te nde nzambe azala satana obie satana azala nzambe ekuki kusala masoki moke te nzambe akutikala mpele nzambe esatana akutikala mpele nzambe ndenge tolobili tokamata bele solo totambola na yango elongo tozala na bolingo monene tozala bato na mobulu te biso tozali bato na kimia ndenge nkolo yesu azalaki mutu na kimia mutu akobundisa baninga te mutu akotyola te mutu akona kofinga te mutu akona kozwa biloko baninga te ntango oyo bakangaka ye ya solo petro ndenge boyibaki ndenge alingaki nkolo akataka litoyi ya markus me yesu asepelaki te yesu aboyaki yesu akamati litoyi wana ajungisi liloba na yo ete sokonga nalingaka kobunda nde eza nanga mpasi te kasi ezali ntina wana te tika te oyo elingi nzambe esalama papa simon kimbangu bosi boyibi ndenge mpe ye alobaki baoyo bakobanga kotyolama kofingama malamu nde bakenda musika pamba te soko ye na likanisi alitikanaka na kobunda zalawa te eloko moko ezangi ngai ezali te kasi moko ndenge toyibili ntango amoni mpasi aleki akamaki bele brike abwaki na soda soda azokaki nzambe asepelaki likambo wana te bunduki elelaki e mwana akufaki toyi nyonso wana donc likambo moko ya kokamwa ezali te donc biso tozali bato na kimia
tobanga na binu tobanga na bisute tokolonga tozala na bolingo tozala bana na mibeko eto sala misala leloyo papa kuluta sekeyi e zale na nga pasi na kati na mutima pano ko kabona pamba tetango bakanga kabisu ngana zala kina mbula misatu ye zala kina mbula sambo oyo ngana landi zala kina mbula mitano ebe ye akaina ye atiki bisu kasi alaje ni kenza ndenge tatali ngaki ngabe na kanga maka na landa kaye donc banda 1933 te vandi na papa kulutu tina mukolo malilo et c'est quand on se tourne à Zali et Pézali. Quand c'est le lot de Kabani, il y a si à Djungina Ye, et si Kawana Tolungwaka, Toyaki Mubembo, Mingi Neba Humili, Mingi Tang Mukeba Djungi, et si Kotolungwaka. Mais pas dans le Kenda Kuna Tokokandara Ndengenini. Namani Baninga Nabiso Balunga Naputo. Mpate Bajungawa, il faut pas un passeport. Passeport wana ilubi lokula mundimi kasi il faut ajwa visa soko visa izalite bakutika yote nde okotawa ube okene na Brazza ube okene na Angola ube okene na Puto il faut visa leloyo papa kulutu na oyo makambo alona na oyo kitoko na oyo ya mabe azali isika moko na nzami na ye pate rendre compte na maonyo sotu tobongi sakiawa donc to yaki mubembo mubembo na biso ekosila mokolo mususu ndenge isili oyo ya papa kuluto ya solo ye alinga kitende tolela ya lingi tende tolela to samila to yemba bele makabwana ya lingi donc ndenge to sete lobi mobemba papa kulutu esisili to zalena makambo ebele me mikolo to zalewa to kobongesa etoko kango ndenge yango ezali bana papa simo kimbangu to banga na bisu tete kolonga toka mataka kabele solo toka matabolingo eto salami sala na bisu to bonela ukumbi ya tata mwana mpe elimu santo yo zari tata na bisu soko sengi na bisu bana eloko nini ifojwa yango soko to pesio yango te ukusepela te ya solo yo mutopesa kabisa papa kulutu pate azal na biso mutambulisi kasi ndenge obengeli ye epesi bisu mawa na tina na separation ya musuni pamba te ya mulimu tokulungwa kakuna etukujunga pe kuna yangwa na espoir ya moko moko na kati na biso tozali na yango pwa na separation oyo esalami ne tukukutana mikolo na bisu mikesani yo pesaka na moko moko mikolo na ye ayaki mobembo mikolo to jwaki soko yango esili visa esili na rien à faire il faut tochunga esika na yo me tokujungela ndenge nini yango na kaka nzambi tata nkolo yezu musanto kamata mulima papa kulutu na bengi ye papa kulutu pona nini yene mubokoli na bisu yonso tu fami mubimba mubokoli na bisu ye aku kisi ndenge yolingaki bobengi ye boyamba ye bongisela ye tikate azala na binu elongo pwate bisu bana na binu tosepela bisu bana na binu tozwa nguya oyo tokokosala ndenge tokokotambola na yango pate tokokesa mikano na yo tosengi na yo nzambi tata nkolo yezu lo mosantu wopesa bisu kimia bisu bato totikali na kati na musuni mpe na kati na mulimu na bisu
toto sa mibeko, to sala misala, eto zala bana na bolingo. To sengi kimia na kati na mukili. Mwabisu. Ezali kado yon zambi opesi na bisu. Banda na baza yiri. Namboka na bisu na kisasa. Na bandundu. Na Equateur. Na ozayir. Na Kivu. Na Shaba. Et le deux Kasaï, oriental et occidental, ils allaient belle moukili moko. Pambola yango, tikate batambuli sinabiso moukili. Lata bango, poate bako kuyiba yo penza solo solo. Et si kanini muntu mwindo alungwaka, talampasi zana biso na katina moukili. Muntu mwindo. Azala mayela ndenge nini. Kasi amwana naka kolokola eloko zangintina. Nzambi tata. Nkoli Yezu, elimu santu, boza kuloka di kambu nabisu, pwate soko tobongi siri kambuana, solo, tokushwa mansu mazana nabisu mpusa, yon mtu yaki nabisu ilongo, yon pia kujungi sa moku moku nandako na yei na kimia, na tina nabulingo nabinu, na kumina tatamu anapia elimu santu. Amen.